nini la vie pasie mawae, pona nini Congo pasie mawae, pona nini liwa pasie mawae. Chaque fois, aux ans, ils bossent en Zambie, ils bossent en Gati. Aux ans, ils bossent en Nani, ils bossent en Kayangote. Ce qui montre à côté cuisine, à qui koloka biloko kolia, à yebaka, qui n'a qu'à loka biloko kolia. À kozo san, à qui kozo biloko. Ce qui montre à quelle classe, à yebaka, à quelle classe, à combien de biloko en classe. Ce qui peut ok kobonde là. Ce qui peut ok na réunion spirituelle, yebaka na kei kokutana na mokeli na ngai. Na guide na ngai, na solution ya ba problème na ngai. Disposition ya motema oyo kokende nango nde ko permettre yo ozonga te ndingo kendaki. Osala te erreur o bato bili basalaka akene esika losambo me makanisi na ye ezongi ndako, makanisi na ye eke na mobali, eke na mobembo, eke na nyongo. Kumbama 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 Kongo alongi tumba kumbama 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 Kongo alongi tumba kumbama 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 Kongo alongi tumba kumbama kumbama akangoli biso kumbama kumbama alongisi biso kumbama kumbama Kongo alongi tumba kumbama kumbama angengisi biso kumbama kumbama abundeli biso kumbama kumbama Kongo alongi tumba taipe na longi tumba Kongo alongi tumba yope olongi tumba Kongo alongi tumba taipe na longi tumba Kongo alongi tumba mapinga malongi tumba Kongo alongi tumba agence alongi tumba Kongo alongi tumba bana balongi tumba Kongo alongi tumba mabota elongi tumba Kongo alongi tumba santé alongi tumba Kongo alongi oh ngaipe alongi tumba Kongo alongi tumba oh yope alongi tumba Kongo alongi tumba. Zambende asali kengana yo tomona tongo ya lelo. Zambende asali ke bana na yo bisika bazali bamona tongo ya lelo. Zambende asali ke libota na yo emona mokolo ya lelo. Okolo banayi 3 fois merci. À l'esprit souffle de vie de notre vie. Merci, merci, merci. Okolo banayi 4 fois incomparable. Elingi koloba oyo akokani na mokeli nanga azate. Ata banganga basangani 10 000 contre ngai soki mobali elombe oyo ngai atelemi 10 000 nganga wana bakopanza. 10 000 nganga wana moto ekozikisa bango. 10 000 nganga wana mayele ekosila bango. 10 000 nganga wana bakoyeba nzela bayela kime ya kozongela bakoyeba te. Yango koloba na ye 4 fois incomparable à l'esprit force de notre vie. Incomparable, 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 incomparable. Au contact là cette fois, tu es tout pour moi. À l'esprit tout c'est puissant. Tu es tout pour moi. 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 Tolobi, merci Seigneur Jésus-Christ.
Merci Seigneur Jésus-Christ. Okoloba, merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Okoloba, merci Esprit tout cette puissant. Merci Esprit tout cette puissant. Amen. Amen. Tout bête les mains au coin. Et que Amen. Amen. Panda de Fongola livre et vengeance. Amen. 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 Fongola livre et vengeance. Nous allons partager message moko ya grâce. Mais tu peux expliquer yango na dimension ya vengeance. Parce que ngonga ya ngolu esali nini ici. Tangu ngolu ayaki abanda ipe kozwa loi. Mazali ko expliquer yango na dimension ya ngolu. Amen. Amen. Abanda ipe kozwa loi. Amemi yango na dimension ya ngolu. Yango tango ba pharisien balobi na ye yo pona nini mokolo ya sabat. Bozali kotosa sabat te. Amemi bango na dimension ya grâce oyo bakomprenaki te. Alobi maître ya sabat oyo abandaki kokomande sabat wapi ye bafarisien basiliki bafarisien batomboki lelo naopesa conseil ya ofeli. Amen. Ata bato nyonso baboyi kosambela yo salani sambela. Amen. Amen. Ata mbula ebeti e empêché okende na réunion spirituelle bisika ozali kolekisa mokolo bongo te sala nini sambela. Ata babrake bato manduki ke tolingi koyoka lisusu kombo ya esprit de cette puissante te ya grâce te losambo te yo sambela. Amen. Amen. Ata ba prophète na ba pasteur nyonso ba pengwi yo sambela yo kangama na nani na nzambe conseil ofre. Tant que okoti te na nzela ya kisi, tant que okoti te na nzela ya basorcier po opérer selon le diable, makasi na yo ezali losambo, makasi na yo ezali liloba na nzambe, makasi na yo eza kondima. Amen. À moins oyebake aussi okota na invocation moko satanique diabolique, alors likambo na nzambe kobeta ngo kara parce que tu es likia esika yo yebi. Mais soki oyebi ke ngai na kota kate esika moko tokenda komela te makile esika moko bo conseil nazopesa yo sala nini sambela. Kobatelama na yo ekodépendre na relation no kitoko oyo oza nango na l'esprit créateur, le bon Dieu. Mutu aza na relation na le bon Dieu aleki mutu aza na relation na créature. Amen. Moyebi kobatela nde le créateur, le bon Dieu. Amen. Losambo nde kobatela yo. Kondima na yo epai ya nzambe ya solo nde kobundela yo. Nde koepargne yo na mikakatano. Kozala te ni chaud ni froid. Nde Apocalypse alobi. Si tu es ni chaud ni froid, je vais te vomir de ma bouche. Kozala te na vie na yo ni chaud ni froid. Amen. Pesa vie na yo position directive ya kolanda. Eyebana epai ya bato ke ye azali boye. Eyebana epai ya bato ke oza mwana vengeance, kobangela yango te, koyokela yango soni te. Amen. Eza crime te. Kozala mwana vengeance eza crime te, eza pe péché te. Au contraire, eza puissance, eza force. Biso toye koyebisa bandeko ya grâce. Bango balobaki celui qui est en nous plus grand par rapport à celui qui est dans le monde. Mais bayebaki te ko appliquer yango biso sikoyo toye ko mettre en pratique. Ba verset ba parole wa. Alors nazoka kolanga biso eloko moko molimo likolo oyo akambaka biso apesa inga toka bolale.
Ce qui vous tali dans Nzela, beaucoup de monde batumba, bazo kene na mandala. Beaucoup de bango, beaucoup de bango te. Elinko lobani. Yenga ya mandala. Dimanche de Rameau, vous allez au Yes à côté de Jérusalem, non? Amen. Le lendemain, une foule nombreuse de gens venus à la fête ayant entendu dire que Jésus se rendait à Jérusalem. Bayoka qui fait sang, ndenge pe oyoka ka fait sang. Il y a message à vengeance. C'est Papa Charles Moko a se parler sur vengeance. A se bunde la bananza, a se bunde la mboka. A pesi bomo ina ye pour na mboka. A pesi bomo ina ye pour na bananza. Amen. Amen. Bango pe bayoka ki sango ya ngolu. Ngolu ezalaki sango, ezalaki lokite, ezalaki ngonga. Bon. Ngolu ebeti. Banani baza kotelemela ngolu bato ya mosika te. Nde boyoki ngolu alobi votre ennemi c'est les gens de ta maison. Spiritualité ya liboso moto azalaka nango ezala ya famille na ye utini. Au fur et à mesure moto azokola d'accord rencontrer vérité alors a changé azwi nzela mosusu mosusu mpe atikali mosusu mpe abakisi nzela ya mabe. Nde boyoki makomi elobi na ngolu il alla selon sa coutume sur la montagne des Oliviers selon sa coutume. Coutume ezali lolenge moko boye bato bakota na yango bamesana na yango. Bana na Nzambe pe bazalaka na coutume na bango. Lolenge na bango. Nguya na bango, bonzambe na bango. Amen. Niveau nazo memela bine za niveau ko bana nganga kisiki. Niveau ya makambo ya bana nazo memela bine za peut-être yo moko zo miyebati. Na vengeance oyo lobika ke armée ya moto de kali boso na ngai oke tika ngana masini tango suyo moko ko yeba lisusu munene ya iloko yo lobiti moko mona moto eye wa elekili boso moya tindi rayon na ye na sima volcan étoile yo zoke atoko ti moto vitesse ya koleka ti siko zoke. Nde bongo mokila molimo ebatelaka biso. Amen. Il faut yeba eloko wana. Boyebake bato bayebaki Nzambe na ntango ya Moïse na ntango ya Christ. Nzambe atinda ye bato mpo balakisa bango Nzambe, balakisa bango kombo ya Nzambe, mystike ya Nzambe. Nde bato wana bakangolama po Bartime ye pa ayokaki na bato ke Mesi asali nini aye ayokaki mpe sango ke koya na ye bakufi miso bakosala nini bakomona bakakatani bakotambola. De ntango ayoki ke mopepe yango ngonga yango eleki liboso na ye nde abeti kri mwana David moyo lekanga ezali asaisir opportunité. Amen. Alors bato mpe bayoki lor foule ya bato baye epai ya maître ya grâce prirent des branches de palmiers et allèrent au-devant de lui en criant aux âmes. Et pour mon iba na mandalal bazoke. Les bateaux yo baké na mandalal. Est-ce que va comprendre? Est-ce que va comprendre Mozimbe ya makabwa? Thème na ngezani mystique ya Ramon. Mystique ya mandalal. Selon vengeance, selon Ngolu. Amen. Amen. Est-ce que bateau baké na mandala la wana bozomo na wana? Réellement baké na mandala la yesengo. Oyo Christ akota kina mona Jérusalem. Bako kene na mandala. Mais est-ce que bako kuta yesengo? Bako kene na mandala. Est-ce que bako kuta révélation? Bako kene na mandala. Est-ce que bako kuta lobiko? Bako kene na mandala. Est-ce que bandoki bako kangola? C'est ça le problème. Est-ce que va rencontrer puissance et parole, force et mandala la wana?
na kati ya mandalala eza na biloko mibale biso toza kozwa. Amen. Nani ayebi ya liboso? Esengo ya mibale basi. Oyoki ngai? D'abord mystique ya mandala les a spirituels. Ce n'est pas d'abord physique ndenge bakati mandala le bazokende. C'est spirituel. Mokonzi ya mandala nde le créateur. Monaka mandala la azako pepango nese. Tanto zaraki na mboka, tanto sango azali koya, bazé mandala la bachecheche na porte église na ba fleur nese. Sango azoya bana kokula, bana ba première communion, deuxième, troisième, cinquième communion, mariage na mandala. Na tango mobutu pe soki commissaire akouta na territoire azoya tozi mandala tocheli ba concert malgré ba komela bisombo mandala la totandi mandala la balabala mobile concert bokoya bovanda banda tongo bozela ka concert akoya kobima 15 heures quel beau. Amen. Boumbu wana biso toboya yango loba amen. Amen. Ndenge toza boye tokopepa mandala la mokolo moko te pona député moko pona président moko oyo asaleli biso eloko te. Lokumu eza na bato bameritaka yango. Est-ce qu'on comprend? Apesaka lokumu na moto oyo nzambe akoti kati na ye akangoli bino te bokolobelaka ye. Tobimaki na bowumbu akoja tokolobelaka ye nde balobelaka Moïse zali na bowumbu na Egypte nde tobima na Egypte siko bino bokanziki bowumbu Israel azali na Egypte ekese na bowumbu bakongole baza nango lelo. Est-ce que ekese Egypte azali na bowumbu Israel azali na bowumbu na Egypte mais pas ya Pharaon. C'était la politique nde akangaki Israel. Lelo pe politique motakangi Congo tosana bowumbu ba Belge tosana bowumbu ba Rwanda tosana bowumbu ya banani nyonso wana kakliko wana siko il faut elombe moko atele basalani akangola bino siko elombe wana bokanti ezali ba religieux bokanti ezali ba elombe wana ezali message ava la vengeance. Amen. Loba amen. Amen. Soki ozana ngai komi considéraka lisusu te na kati ya mowumbu. Amen. Na kuto mokolo moko te ozobetela député maboko. Sobeteli maboko wana mokola kobotola. Amen. Parce que jusque là eza na député te asi apesi nzambe lokumu na mboka ko Congo. Komela te. O ministre moko betele maboko to président moko azoleka na pasi toza nango aleki après simane bokomi bilobalo tala ndenge azokuma asa mobali kitoko komeka te mobali kitoko te tozoluka mobali lobiko. Vous comprenez? Pasteur moko ateyaki alobi mwasi ya kitoko te ya kozwa libala te. Mwasi ya kitoko te ya kozwa libala te. Lui lukoza la kitoko po ozwa libala. Est-ce que toza te na basoda ya kitoko awa? Tozwi délivrance. Bapaster nyonso nzambe abenga oyo bilongi na bango akala bazali kitoko. Ya kitoko azalaki te. Paster ni ya kitoko boyebi yango. Wazali kitoko. Kitoko ebombanaka na kati. Nde mafuta ya nzambe pe molimo santo nde esalaka nini ebimisaka yango na biso ya bato. Ebomona moto abotamaki motu monene ntango akoli akomi na mbongo misuni ya nzoto ebimi motu elimwe basi mpe bakomolula ye bango ata bandeko na biso ya pouvoir badepute tout seulement baministre se bozwi bafoto na bango akala nani akolinga ye nani azali kitoko aza te. Amen. Azali te bango tu bazali ka lokola biso
bakutana mosolo ya mboka, cuivre ya mboka, kiti ya mboka, komisi bango bato. Mais bazoboya na tour na bango bato mosusu mpe babonga bazwa bote. Siko moto andenge wana obetele maboko opesa mpe lisolo na ye. Non, biso tokopesa lokumu epai ya Nzambe. Ti mokolo tokozwa babikisi badefenseur nde tokotatolaka bango ke tala na nzela ya moto oyo Nzambe abundela biso, na nzela ya intel Nzambe akangola biso. Bongo te tokomisi bakomisere na ntango nobi bakomisere aho bazokisela biso lisusu bakomisere beson oka mobutu oyo azongi lisusu boye nini bakomisere beson bazongi lisusu oyo banyokoli biso bokovanda bozozela bango bouta boke ekole oyo tozokende na secteur banda bovanda bozela bango bozoyemba banzembo pionnier eria ya komisere akoya te bozeli ya ye mpe te mpe ndenge aye wana aopesa bino mpe lote akoya akomi epa chef azwi bataba azwi biloko aye mwa meeting na ye ya 2 minutes azwi bataba ne pa chef abaliki azongi me mikolo batata baenseignant balembi balete tolete ona bando sepela na papa na biso omona komisere soki aye papa akei na ye soki na ye na ye papa okendaki te mpo nani ya nga nazali esclave na ye ye akoyeba nanga mokolo nde ntina bomonaka tozokangama na Nzambe, nde ntina bomonaka bato bazokangama na Yesu, nde ntina bomonaka bato bazokangama na liloba na Nzambe. Mpo na nini? Nzambe so okangami na ye akoya mpe na ndako na ye. Soki ozobela na hôpital akoya ti wapi? Nde omonaka Nzambe otindela bato basali oza na hôpital nde kozobela etango so église opriaka baye nanu te me Nzambe asi atinda basali mosusu na hôpital babando te ya yo babondeli mpo na yo baleki Nzambe to Nzambe te mokomona te député l'État ovandi na mbeto hôpital nini oyo te présidence atindi biso to ya kotala omona bango me mokola vote osi oza na motema nga na kovote intel nga na kovote intel okotikala komona yo yo pese bon moi voi na yo amata na tour na yo ye azolinga yo osala nini otoki bana vengeance baboyi système de légitime défense. Amen. Ce qu'un homme aura semé il est moissonné. Tosalaka malamu po lobi tobuka tolonaka matembele po lobi tokoteka yango tofutela bana classe tobokolaka basoso na bangulu po lobi na mokolo ya nzala tokoliaka yango bongo te. Comment tosalaka bato ka malamu bango bazongiselaka biso nani yango na Congo tout puissant ekozala makambo bandeko bazwi mandalala baza kopepa bazoyemba koza mandalala ezali elembo ya esengo. Mandalala bandaki nanu te elembo ya pasi, mandalala bandaki nanu elembo ya nini? Yesengo. Mais chose trop. Amen. Nayebi te tango bapepi mandalala mpona nkolo akota na Jérusalem, nayebi te mokolo liwa na ye mpe soki batiangi mandalala tango akufi na tombo, nayebi te ezala verité. Moto akufi dino we akeye akufi o ana bambala ndenge balelaka na mikenda ake siko tolelaka mpo na nini? Boyebisanga nani susi biso tolelaka ezalaka mpo na nini? C'est-à-dire tozoboya moto anakende susi na biso ezalaka sa nani? Alamuka liwa tolingaka yango te. Yango bana Nzambe bakufaka te, bato bakufaka bata moki. Tango tozolela wana tozolela towana posa alamuka
soki ka mutu wana nga fongoli miso geste ya liboso bato bazalaki wana bakimaka bozolela po alamuki bokimaka ntango moto akufaka alataka puissance nini oyo esalaka ke azobangisa bato ya nzoto. Ntango toza bana mike matanga eza na ngambo bazotindo na ndako ozomona lokola okemona moto wana na ndako bo ate omoni na ndako ozobanga nini po moto na bino akati bomesana na ye. Est-ce que ya solo ntango moto akufa kolelo bato balelaka eza na ya solo po moto wana alamuka. Soki moto wana alamuki okomona bato mosusu bakozala na esengo mame misusu bakosepelaki mpona nini bandoki bakanaki balia ye na bu alamuki ndoki akosepela te. Mpona nini mosusu atiaki deja apointe ke moto na ye wana ngambo nakosala nini nakozwa ye yo alamuki okozwango lisusu nde bomoni mokili esepelaka na bato bakofa me nzambe asepelaka na liwa ya moto te. Amen. Me okokuta na ebembe ya moto bandoki bavandi na moto ya moto akufi baole ndoki wana azolela po atrompe bino vigilance ki alingi moto wana na butu moto aliboso akokende koluka babimisa moto wana balia ye. Amen. C'est pourquoi na ye koyebisa biso ke biso tozotambola na elembo ya mandalala soki tokangi yango na motu soki tokangi yango na maboko soki tosimbi yango na maboko tozotambola nango kaka na nguya moko ya resurrection ya lisekwa. Oyoki ngai mandalala oyo yo ozotambola nango ezali mandalala ya nini ya lisekwa. Amen. Soki otambola na elembo ya mandalala ya lisekwa esprit de mort na bademon bakomonaka yo kaka na mosika bachange nzela po kati na yo oza kaka na esprit moko ya lisekwa. Tozala te bana na nzambe ya liwa na lisekwa. Liwa azali enemi oyo tokobundisa ntina suka. Amen. Oyo biso toki kocelebre liwa wana totikeli bato ya grâce nzela ekulusu totikeli bato ya grâce bato ya religion nzela ekulusu nde batambola. Eske ti bakendaka na nzela ekulusu wana ni ekulusu wana ya solo kati na bango kuna bazala bomona maya miso bandeko na nga ntango batambola na nzela ekulusu bomonaka mpenza bazoleka po eza mokolo ya liwati elingi ezala ndenge nini mutu na mutu mai na miso nini tozolela mokonzi asali nini mokonzi akufi to mokolo mokonzi asalaki nini mokonzi asi asekwa bino bolelaka ye ti lelo bisika mpenza fani na lola otala bino akosepela na bino non. D'ailleurs avant ngolo akende ayebisi bango nini ne pleurez pas sur moi verset oyo bayeba bate pleurez sur vous et vos enfants. Donc balela mpona bapoliticien nde baonyokola bango. Amen. Bavandi baolela vraiment bato oyo bakokende mokolo me bavandi bazi ekulusu bakelela Yesu Kristo. Or Yesu Kristo na trône bisika avandi nkembo na nkembo asala mosala kitoko bazopepela ye bazokumisa ye bazoadore ye siko bino boyela ye image ya liwa mpona ni molimo wa liwa. Amen. Bana vengeance bakokufa te loba amen. Biso toza ya kosekwa esprit ya ramo ya résurrection de latayo. Oyoki ngai na latisi yo teni ya ramo ya résurrection ya délivrance elongolo na bowumu wapi lisolo ya mandalala na tango
Yesu aza na ekulusu. Tant papa qui est ekulusu, moto akufi te. Batiaka lindalala po boyebaki matanga ngwe kozala wa. Na avenir oyo, siko na ekulusu wapi elembo mandalala bapikaki. Ki akufi. Nzelo babando kene nebe, wapi elembo mandalala oyo bapikaki. O bakoti na mandalala na tango ye esengo. Na tango mwana mobali azokota na Jerusalem. Bato baye baokumisa mokonzi. Batandi maputa bazotombola mokonzi. Amen. Mandalala pona bana vengeance, ezali mystique, puissance ya délivrance. Ya kosekwa. Oyoki ngai? Mandalala oyo utaka na nzete ya mbila. Nzete ya mbila ezali nzete moko riche. Yo nzete ya mbila za pauvre. Yo nzete ya mbila za na esprit de mort. Oboye la biso esprit de mort na mandalala. Totikeli bande kwa grâce. Bakanga mana esprit de mort na bango na nzela ya mandalala. Yango marche kosala maboyi basobo. Toboyi. Amen. Amen. Oui. Mkola marche bazo mandalala wana na kondima bazo kota na Jerusalem. Est-ce que tango bazo mandalala? Est-ce que tango bazo maputa batandi bazo kota na Jerusalem? Boyoka ki nombre bibende. Or entrer na bango na Jerusalem. Ezai marche to marche te. Oh Jésus a sala marche wa. Baba pasteur bozo sala marche. Jésus a sala marche wa. Batu na biso batamolimu. Entrer na ye na Jerusalem ezai marche. Na mandalala. Niye likolo ya nini? Azala ito azala ite. Na marche pour mon Seigneur ça la ni. C'est bon répondre là. Mon Seigneur fois ça la ni. Quelqu'un fois ça la ni. Mukuna fois ça la ni. Na marche. Na marche à palo. Budageze nga yemo fois ça la ni. Ya ide pes. Bango moko fo. Na marche. Président ya parti fois ça la ni. Vous comprenez? La marche a fait faire des autorités morales la bango wana. Joseph Kabila. Fois la wana. Liboso. Na marche. Nde pesa ka force. Nde pesa ka sen. Nde pesa ka courage. Na mona yango. Quand to koti mosalo ya Nzambe sika. Et pas faire catrice. Petit moko ya soda. Petit moko ya soda. As a garde général. Beaucoup me s'accordent, mais surtout un grand frère général. Ah, aussi, les amis, non. Bakenda ko sala bakisi na cimetière ya Gitambo. Na petit wana. Petit wana na villa wazana ba magasin. De bambongo bakenda wazana cimetière ya Gitambo. Ba sacrifice. Mais sotali nga molai. Ana mbongo sotali na leke na mwa bote. Garde ya général bakenda kana général. Wana to koti musala to bandi intercession sika. Mikolo asi alati. To kebo to koti na permanence ba ile bisokawa. Mutu ayena bisokawa na nokone ya colonel. Ba ke ko sala biloko na bango na général. Alors ba condition ba senga ki bango. Ileki pesi retour. Tango ba zongi. Tango général ki tie na moto ba bandi ko ya mbule bandi ko beta. Général c'est à comprendre makambo petu alinga rebese. Siko retour pesa ndenge il paraît ndenge ya zolo. Tamba ke kuna ba cimetière abosa na kia kena ina Nouveau Testament na poche. Alors de compliquer bango situation. Ba mettre na mo ba yebisi général wana ke il faut moi noyo alika pona ko garder ba secret. Alors tango baye général qui ici basi ba travailler pour akuf mbule bandi ko beta. Azoya mbule beti mai tondi na terrasse ba terrasse obomona kana nzela bamboka ba nzele za bo tracteur ya sali moi libulu moko soki mai ya evanda wa mai tondi na terrasse mwana wana comme ne wili azoya na kwiti ya mystique ba traiter pas a glisser akoyi na terrasse moto na mai
bozomo na liwa bakosa kabino akufaki akangoma kina courant alongola kizeni ni lisusu asalaki accident lokuta wana nyonso bayaka kobimisa na kikomba benga ngo ntoi eza nini pourquoi timoli trou na yao atimoli ake kobimisa mwa trou wana kuna tango bino boko trou ya puku yango totimola tokanga ye ntango botimolaka ye kuna kenda boya okoma le bato mayele bazala soki bakomi bamoni trou wana babandoluka nanu sorti soki bamoni ka sorti pa batie piège wana batimoli koto ntango kobima bakangi. Les sorciers, les magiciens, les politiciens, les religieux, tout ce monde wana ya monde ya makila bazana biloko basi ba prépara kala raison bakokanga yo pendant 4 ans batika yo pozo tambo olio kanga mana pa pasteur omona ka mvutuma olio kanga mana ndako libala na yo mobali asambelaka yo lingika ka kengambo okili nzoka tout eza travailler na monde ya ténèbres yo zo ebate okomona pozo tambola pena mokilo zi mobali yo zi wana yo okende bitumba kuna ona na bundaki eske nakufaki abolongwa kuna prière pe loko nini nzoka bazo mema yo malem ti kokoma ka linga kati sakaka prince moto ya pamba ta moto asale nini baye kopesa be na moto ténèbres préparaka déjà soki batali moto wana aza pene ya papa chateau ozwa ye te alors baolongolo pene ya protection spirituelle bamemi yo pene ya moto oyo aza na protection te ye mpe aza moto ya misala mabe mpo bakozwa yo facilement nde bapreparaka bongo nde bokomoni eloko atina te moto akei les raisons du diable. Amen. Ndeko ya ko ina terase mutu na mai makolo libanda bazoka kandi nga obeta makolo pa bato babandole mutu baye babinisi bamene na kango ko epa ya noko na ye noko atali nini azokoka kolobate nini aokoka kolobate batomboli noko wana kolone atomboli tokende pa préparer baye pas frère Patrice nga chef ya intercession baye na ye bakotine intercession frère akenda totikali wana na ba intercesseur to plus de na 25 intercesseur to zingi bando to na ye loba makamino sana akoti loboko na poche abimisi pochette ya rouge bande komo kilimaka yoko mona mutu na saki na ye mwana mwasi na saki ne na lipeka to chel to ndumba to na ye wana azokeni oye kambala moko pesa na saki na ye ozi ofongoli ozi poudre na ye ozi fond de teint na ye eza ya makambo pochette mwana mobali atambolaka nango ya rouge nde pochette wana epesaka ye mbongo aza na bamagasin na ye na valise na ye aza na kati na carnet moko boye na basine obomonaka na ba pharmacie na kati pochette na ye wana soki atie na litoi boye azo invoke mais soki atelemi awa yo koyebake wili aza na pochette eza ya makambo attention nde mutu mosusu bokomona ndenge ndeko Laurent alati manete ne wana nete ya papa na koba bokomona mosusu mpe ka manete wana me eza manete ya butu soki alati boye azotala azomona nzela pwa azomona makambo me mosusu manete ya normal nete ya alati normal me mosusu ya makambo mutuka oka bozomona mutuka mosusu azalaka mutuka na ye ya bien mosusu mpe mutuka wana bozomona mutuka te mutu ezalaka mutu asakrifia bakendaka na mutuka wana mutu bandeko ata bato nyonso baboyi kosambela biso tosalani ata bato nyonso balembi kolemba te losambo eza bomoi na yo décide toi eza vi na yo
Amen. Tala. Et ça, dans mon doigt riche, ça m'a préparé à la riche. Appréciez-moi aussi. Mais tant que ni babandi pour évoluer, Zambé a sali que à permettre sécheresse, moi, quand la mango, ou à la moitié yo, à ça y a les balles, après il y a les balles. À vous supporter ou bien à vous supporter. À y pour na bosi ou bien y pour na bosi. Té. Tant que sommes dans un moment sécheresse, moi je suis en équipe. Hein? Moment sécheresse, moi je suis en saline. À qui minaï? Amen. Mon bal est bon pour moi. Maïe na Willy. Willy a formé les pochettes. Tout ni Willy. Makamni ne bonanga Willy. Willy a les gars là. Bademo bakangie mon nom. Willy a les gars binis. Bademo bakangie mon nom. Tolobi au nom de Jésus-Christ. Mandeko lelo ata bato baye. Ah, batamoki. Tala. Oyebi kotambola te influence ya batamoki. Hein? Kotambola te. Tsali toi na yo kaka nzamba. Mutu akoya a diaboliser yo pe a convaincre yo tia yepso betala papa chandenga l'esprit de cette puissance wana ana bakisi ya mystique biso to yeliye akotisi yo pe mazaya evandi po ndimi pe zoka ténèbres zoluka ka ebimisa yo na kati ya sécurité ya wapi ya vengeance mutu pe a convaincre yo ondimi pe ce que vous avez dans mon livre, c'est ondimi ou bimi. Amen. Amen. Bandeko, bisotoza bien assis. Non, il y a ça. Bisotoza bien assuré. Bien protégé. Toi, bien. Bien protégé. Dans l'oula que l'autre. Amen. Willy tout le nom de Jésus-Christ. Willy Loba. Il a levé abandon dévoilé. Deba kenana mon général. Alobi. C'est quoi besoin général là? Akena na basimete ya kitambo. C'est quoi général là? Beaucoup s'attendre pas na qu'un jour à sécuriser peuple. Botana makamto ça na ngona. Yango bo votaka te bato. Bon votre qualité. Amen. Bon votre qualité beauté. Bon votre qualité l'idée. Laurent, la moka, nous allons monter à partie politique. Bon votre qualité ma, que voter beauté té. Au député n'a vu ça à Bogar. Ah, bateau du pasteur non, il y en a beaucoup ça. Alors il a tenu ça stade de partir des fois. Oui. Oyoka olia lobana te yana gagner âme ata moko po ba lobi soki bo gagner âme moko na lola fete saline mandala la ba baby soki bo gagner âme moko mais pasteur na lobi na toni sa stade de martyr combien de fois deux fois combien d'années wenge te amen oh yangai moi c'est de ki basi nyos ti linga bala mote mandeko Willy a dévoilé tango a dévoilé pas natini nzembo to bandiko yena papa nzembo ezana nguya nzembo papa Willy akoyi bandi ba agitation lokola tokoti na intercession sika minga nzambe apesanga deja motema moko inete mokolo me bandinga tozalaki na bango baser mbala liboso bango na agitation ya milimo mabe mosusu abimi na fenêtre mosusu abimi na porte akefrekatesa yaka makambo ebeli frère pe na parler bino sur force oyo leader azalaka nango na terrain hein
tokoza tena bakonzi basoda bakelitu bako bavandaka na capitale baolia baome baolo baka allez-y allez-y oh allez-y toi tu restes manger nous allons où mokonzi pe akokita na terrain. Amen. Azupe mbongo pesi bakomando na ye bakomba ya bien moko akufa te parce que bakonzi bazana baparole sacrée bayebaka te. Leader nyonso azala na parole sacrée comme les hommes de Dieu. Boyebi tumba kwatake banguna moko akufa te nakomona bino nyonso tokozongela ngai ukomona parole wana eke défendre bango ebundeli bango mutu asimba kisi te bokende bitumba obunda ti bokosala nini bokozonga bandeko ntango fe batisa koti ntango akoti ka boye atali wili atali eti yalobi kaka au nom de Jésus Christ wili asote lisusu bandeko mbala moko molimo yango na kati ya ujini elobi nakei nie wili atika likala demo asali nini abi bandeko moto aya kotika wili moto aya kotika wi azali colonel moto aya kotika wili ya ye kotika wili ni eglise ya azongi ndako azwi cigarette si cigarette oh eza péché te kolangwa eza péché te tika moto na moto asepelisa guna ye cigarette eza péché te aye kotika wili na délivrance satana osepela na yo ozwi ya yo mobali tokende losambo satana alinga autilize ye akosepela na yo ozwi ya yo mwasi tokende priere tokeluka elongi na nzambe ya yo bandeko tokende kosambela satana osepela na yo te parce que banzoto wana alingaka atya bamari de nuit bafemme de nuit atya trouble atya désordre otongoli wili azali na bademoni na ye omemi ye na priere yake kuna atali na midi abwaki milingi abwaki na nord aoyoka ngo kitoko yoka demo abimaki na wili alobi moto aya kotika wili na église yo demo aute pa fe partie tika nkoko demo aza mopepe aleki avion na vitesse na seconde pa wili bisika akenda ti lelo porte disparu toyeba te mpo na nini tovandi quelques minutes omoni bato bayi kokota nini o moto ayaki na wili awa asali nini akofi tocalcule même moment oyo démon abimaki na nzoto wili wili alobi o nga nakofi mpo lolenge baya koluka ye bokanisaka bato bauti kankokolo bayi koluka wili bakoya ndenge bakoya na bagrenade bakoya na bawobi po base logistique ezalaka kuna wili alobi awa nakufi ndenge abima na permanence tomona ye aki amen nalingaki koyebisa yo ata mokili nyonso baboyi kosambela yo koboya amen ata bato nyonso baboyi prophète koboya prophète te oboya prophète nzambe aya koyebisa yo kekotambola lisusu na prophète ote amen kosambela lisusu na moi esika ote nzambe aya koyebisa yo mais soki kaka lolenge ya mokili ya kodiabolize bato mpo baaffaiblir yo nayebi soki diable akotielo motambo lelo aokango na 4 ans matielo motambo lelo atiki yo mpe singa lokola mbisi na mai na ndobo na libumu amona bapeshere abwaki ndobo mbisi akangami ameli ndobo abendi mbisi aresiste abandi ofongola singa ya molai sikota afongoli singa mbisi amoni ke nakomi libre me ndobo na libumu mbisi azokende mbisi azoloba awa ngai mouvement bando kende wana ntango pesere bando benda ye azoya kaka na esengo ke
nazobina akosotoka zawa libanda. Amen. Nazo parler bino sur mystique ya Ramon mandalala oyo yenga mokolo yenga. Na vengeance tozaka na position moko ya mandalala. Tolobi position nini? Yes, ya résurrection. Ici, toko célébrer mandalala te na liwa. Yebisaki bino ke na ngolu mandalala za na deux positions. Esengo nani na pasi. Bomona kango isika moto akufi mandalala bati. Mais awa tozomona ke Christ asali marche. Tant catholique au le marche, est-ce que ma pasteur va salir la marche? Voilà pasteur mon souffle. Est-ce que ma pasteur va salir la marche? Christ a salir la marche. À côté de Jérusalem, la marche. Mandala SM. Mandala la Christ a présenté biso en phase SM. On a autant de la bino na mukanda Luc 12 verset 12. Le lendemain, aye boye. Et pelé à bateau baye. Bango wana. Direction wa capitale. Jérusalem. Amen. Azaï Moussala Nzambe te. Moussala Nzambe. Kota na marche te. Foule ya bateau. Balanda yete. Ba roi. Bazala kite mukolo wana. Pona ni ba pekisa kite. Ba gouverneur de la ville. Bazala kite. Pona ni ba pekisa kite. Akota. Nzambe. Mutako pekisa ye. Mutako pekisa Nzambe ni na mboka oyo. Azali. Mutako boto la pe Nzambe mabele na ye. Azali. Oyo nyonso abundisaka Nzambe asalaka mosala ya mponda. Amibundisaka. Ye moko. Amen. Amen. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Oyo ke sengo bato basana ozana. Esengo lipamboli na mutu azoya na kombo ya Nzambe. Na kombo ya mokonzi. Ndeko tambolaka na kombo ya mokonzi. Amen. Amen. Tika banjelu balatisa yo bilamba ya mandalala yese. Balongola yo teni ya pasi. Loba amen. Amen. Na lobi balongola yo teni ya ni ya pasi. Balongolo chapeau ya ni. Balongolo câble ya ni. Balongolo yo sapato ya ni. Balongola yo ceinture ya ni ya pasi. Montre ya pasi. Balongola. Suki ya bamesha pasi. Basala nini? Balongola. Manete ya pasi. Balongola. Verni ya pasi. Balongola yo. Balatisa yo mandalala. Yese. O bakote laki. Tamba koti na mandalala oyo ba pepi bake bakangi batene ekulusi na moni lisusu te mandalala bayi kopike na se ekulusi na yeke mandalala ya liwa na ye yango tocha mosusu na cimetière bocha wana po baye baka direction bakote laki te mwana mobali abandi na mandalala yese sima tamba lobi babomi wana satana nde bandolo ba bol sepela ki na marche ke akota ki awonti bo monite to bomiye mokili sima mokolo misa profeta profetizaki kina kosala ni esengwe kosala ni ekosoka siko awa tozo célébrer esengo to pasi po toza na pasi te. Amen. Non pesa bien exemple marche salemi babeti bato masasi bazi bakor batie na mort 1 mois baboyi kopesa bako 2 mois baboyi kopesa bako famille kozalaka na nini na matanga bongo te matanga kokoba aussi longtemps bakundi nanu te soki bakundi mwa mikolo ebandi kokende mwa esengo ebandi kosa. Ô esprit tout seul puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na Nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Kongo. Eza te ke soki mwana ke pa ya tata na ye atuna mituna ya paso elati tata zwa manduki ya bomba te. Oh la vie passée mawa oh la vie passée mawa oh
liwa mpasi mawa oh liwa mpasi mawa ona nini yango Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Zambé apesa mutu makoki pe ba capacité nyonso ya kobimisa bato na boum. Mais bato bazo comprendre yango te. Yango ezo sala pasi. Oh. Voilà, ba maman ba télé. Oh, nziam tat. Kalkan nziam. To sale nini pasi mawa to yibi nini pasi mawa to lala wapi pasi mawa tokende wapi pasi mawa oh ona nini la vie pasi mawa ona nini Congo pasi mawa ona nini liwa pasi mawa ona nini la vie pasi mawa ona nini Congo pasi mawa ona nini liwa pasi mawa loi et Sili, grâce et Sili, et comme étant, il y a vengeance. Oh, vengeance. Salam au salanayo. Oh, kende église, passie mawa, na politique, passie mawa, na Kinshasa, passie mawa, Poubele tondi, passie mawa, oh. Il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh, oh, liwa pasi mawa, oh, liwa pasi mawa, papa kei pasi mawa, mama kei pasi mawa, oh, papa kei pasi mawa, mama kei pasi mawa ona nini yango mai na miso abana na nzambe ekomaka poison na kan ya bangula bana ya vengeance système ya légitime défense voilà ezali moment ya kozwana te ya koluka ba raison o biso ba chrétien biso église noire biso ba musulman awe zana moment ya kobondela Congo dénominateur commun oh merci gloire oh esprit tout c'est puissant okendero papa si Ozonga na Afrika pasi mawa na Amerika pasi mawa na Asia pasi mawa wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier bakumisaka biso nde ba chef de terre mawa armée ya vengeance éliminer bango tout puissant yé pour na Congo tout puissant pasi oh ezo changer pasi kende na camp ya ba mercenaire
kangola mboka mpasi ye mawa oyo eza temps kangola bana ya mpasi ye vengeance. mawa David liboso na olobi Goliath obala mpasi ye mawa akendaki te kaka na maloba oboyi kobala mpasi ye mawa me akendaki na maloba mpe na libanga olobi ya obota Goliath mpasi ye akweyaki. mawa Bana na Nzambe bamama baleli mpasi ye mawa bachange ndenge ya kobunda bitumba na bango. bapapa baleli mpasi Voilà. ye mawa bandimi baleli mpasi ye mawa mpona nini yango Pour